Mosa vanda bivandi la vanda te mosa vanda poser. So na benga ki pona ebiswe. Obi koya no na kati ndako na moni yango lokwa libaku makasi. Peto te po monde na bengi yo o sebila na bengi no sola no. Pona ebiswe. Na d'accord te tu vanda na kati ndako. Lobi na butu tinno kono ayaki no awa au présenter nga. Soka yeba kati motema na nga. Elle n'a même pas présenté pas non. Quand il va le voir, cousin a pris des amis wanda. Non c'est pas là. T'es pas non qu'on a sa famille monnaie. Asaka yé mon côté de mutaza anda. Donc botiki na bino bande ko na bino na mususu soki wapi. Place oh ya Monaco to ya bien yo ya vendre pose à la laisse awa. Mais cosne pose à la laisse hein. Et puis tout n'a tangate mbala moka yena yo a présenter nga peke tala mwana na ene bonne ngam na boma ba parano tala ngako tala nga lisusu tala nga pe yo kama kamno loba na tala nga pe lisusu yo kama kambo na loba na ezala kate esa sensité ça no qu'est-ce moi ça no ko na epité suma ko loba ni el bosso na yo capacity au fan tsanga o ba makambo en plus na misu ya leki na ngarit ngala leki bese nga bota mama mama no papa mono na baba na mama na ngai o yo ki dia rit ya lobi rit yo zande ko na ngai meto yo ko mo mema nga bo yo ka musanga na ebite mo sa noko na loba nini potunyo suna ki ba benga ngai noko nda zwinga auto ko zonga église def singate yaka ofana nanga encore rit za ka yemo ko contrôler rit rit ko bima po ka bima papa ma tango bima wana ngana ke na ko contrôler kai yo ne nani nae ye penja calculo ya sali wana penja raisonner ya salelo ya malamu azwa yo po yo ngaza problème te ezanda kuvanda na yo mais loko ekimisa ka caractère ndem te ekimisa yo na lobelo comment te yo mondo kima mkomsu sezala oti musala akubanda banana chambre abandi tous les 4 kwa ndako abandi tina libanda tina suka ye moka ko tuna ndako réponse na ebisoka bon merci moi ça non kona yoki na ebine no fanda rite luka mo sala sala ba misasa la okomba kumba obongisa pesa no nazoya mama na samsa te ya ki pasa musa ko sala pe ni bazaki e pa usabakiti no depuis na télémaki na osela depuis na télémaki natina bonga makala ucha bote tamulai nga telemi awa suki di père ni na telemi bozo yati na mamso sala d'accord ça va c'est que je t'aime beaucoup chérie ça beaucoup si on a besoin de yo na minute on a pour ça vous allez sur place donc si on a bien yo il faut ça l'effort oui d'accord oui ça va bien moi ça va bien yo moi kosanga yo tinda la dernière ndo me tu appelles les coups la laine tu découtes la tu le bando za kapel ça va ça s'appelle comme mon enfant on a s'appelle allez l'enfant oui, il faut uniquement
Non, on a coûté na ta fa na ndo. Non, Quand sont ka opesi na nonika. est-ce que c'est ma vie ndo? Quand même, tu n'as pas cool déjà. Tu bosses yo bima pas so ba Non, nous allons ça prête. Là nous quand na koya ko machebi non hein? Là kozanga yo pasi. Kozanga yo pasi. Kozanga pasi. Je t'aime vraiment. Non, vraiment. Moni. Oh, ni kama. Non, prends tes Moni. Paul, où est-ce que papa? Où est-ce que yo lingo like sangane titi? Ndo ozolingo like sangane. Oh, Paul, yo mutuma be osakana ngai. Yo sakana nga ndo bakamoni batu ba oloba. Na tu na ozo wanga. Na ozo tu na ozo wanga. Paul, kolukela nga problème to ki. Paul yo lukela nga. Rose, pas juste là. Quand coopérate, si on va la français. Paul yo le bala nga foto sakana ngai. Yo so katira mobali. Moni yo, na na posa to solo mabete. Pon ndo na so mona eloko te. Omoni la sabu avant ba do sala to Paul ozo landa ebinga avant no sabu to mabe dana on kono mama na Rose. Paul ko obike dako ko mbo onila na solo kula ko obia nani obia esa mbala to boso peso eleka tambo leka nzeta moto ke Rose, non comprendre te Rose. Non comprendre te Rose nini. Ina sala ba buzoba a mo leka o comprendre nanda ko leka na bi leka ko so sala zipolo ko leka. D'accord, ça va. Bon yo na ko sa charger na ozela leka na Ok. leka toki yo de leka so to yo de leka yamba suka e Paul boni lo yenge boy ko na nini yo tazo pe loko ko kyoswa Excusez. Madame vous allez. Papa. Yo wese isa pembeni ya yenda kuna ngai. Tadi tangu legili bosu ya Paul tina ngai na kutika yote lakini kulando suchi kuna problème izali. Papa Zara. Lupango yu isa lupango yu oyu ngai basombi na mone na ngai. Farani Zabudi la police de la presse oyu zana Lyon. Ayemse ngai yabe papa lupango na tigeli yo yango wana. Nasiba locataire na tie. Soko to futi ngambongo na ngai ti yalpa yanda kuisa problème te. Mais yo ko ka ngambongo na ngai. Ya mai ya kura. Esi kureze yanga. Papa monga mai ndi yango zolo bana courant. Te zalaka te. Combien de mois? Mai na courant. Combien de mois? Est-ce ngana kana ba retard ya mai to courant? Na lobe na yo. Uyebi bien kura na mai iza yanga iti ze. Na tuni papa. Na zala kana ba retard ya mai. Vous avez 2 mois. 2 mois futi te? 2 mois depuis quand papa? Depuis quand? Ngana ngolo wa tu sele qualité wangani? Papa. Est-ce que vous imaginez ngana futo ndaku mai na futate? Même pas. 2 mois comment? Ça veut dire où ça bossen? Non, ça bossen parce que na yebi à 2 fois yebi na pesa ka madame na futo mbonga mai. Mais quand tu me dis que 2 mois na zo futate. Juro oyo ndeko na yo centre mbeki ma double mama social. Oya ayaki mkolo wana. Ngai pe kamera ndeko na ngai yaki nani oyo nani César Ngabi. César Ngabi rente César Ngabi na France. Donc ba yiba ko de bongo bata France. Baza kusolula. Ngana bengi yo na ndako na yebiso yo tala ba facture oyo kurana mai uzana hotel. Ufuta kana yo bien na boyité mais ufutite. Oh, pesa mbongo ko? Papa koloba nga bongo te. Alors je vais vérifier na tout na madame et ayebisanga ceux qui a futa kioté. Et ceux qui a futa kioté moi-même na futa. Yuko tel misanga bongo likola mbongo mai et puis moi j'ai de personnes autant bazo kama mbongo mai bongo ça me rend ridicule. C'est problème motambo mususa futa la c'est problème te. Papa mais ceux qui na zo futa là c'est parce que ndako na ngano necessité. Hein? Je ma maison à moi, je ma parcelle au bazo tonga. Vous avez le bagage. Ma maman sombela ngai oasis la beauté naturelle timbre fiscal autrement dit pignon de la SAP. Merci. Oui. Sombela le pango kende. Nako kende kala tiawa Rosette Bituzi azotinde la voiture. Tu vas au monde biloko ya kolonga na ko kende papa. Oyo kote misanga ko. Kotemenga akutinde la ngambo atina siskize natala soko boge mali. Tu vois encore papa, ça c'est de bêtises. Kote misanga ko kolonga na mai papa. C'est quoi ça? Hein? Ozeli sangai. C'est quoi ça papa? Ah. Natala bongo donc kidisi lo na yokuta wana kusantie. Ya mama no ebiso yo zomo no ka no lo ba mambalo. Nesa ke lukela na mbongo ngape na banda affaire. Yo zo vanda ka boy bien te. Siko na comprendre que maman na luba. Oyebi yango Bible lobi. Bozo eba ko senga te.
ndeti yo osenganga na impolitesse nyonso eboza impoli ah oui basenga bongo te ozoba ya nayebisaki yo comme so ozoloba na camarade na yo comme so ozoloba soki na nani ozoyeba te ke naza grande sœur nanga siko mpona natuno na mbongo yango babuka yango na nzete nakeka na buki na ye napesi yo leki na yo yaya naboyi toza leki na nga kozwango na ndenge mabe te na oyebisa yo eza mpona bien na biso bambongo combien napesa yo bambongo combien oyo osenganga nga jetu napesa yo ebota nini mpe esala nini eloko te jetu wana ezalai na projet te oyo vraiment eza ya projet ah bon bambongo napesa liboso ezala na projet te oyo eza mbongo leki olia mbongo ya na ye ozoloba no mpe ya jetu yoka tala longola na okanda na oyebisa yo ocomprendre moninga soki ozwi mbongo opesi nga leki no nake dubai na somi biloko na ye nango ozoteka kovanda boye eza bien te yana kotalela kaka mobali eza bien te. Ok, merci nayoki naozela appel moko mbongo mona kotiaki na banke ebima soki ebimi bonjour maman pardon naoluka mama ya Rit problème mama naye mpona ofanda eloko ememinga awa mpona ya koyebisa yo opekisa soki ye soki mpe ye nayebi te ndenge ya mama ya Rit yo mama na ye zala quand même na respect ata quelque soit problème yango eza ya grandeur ndeni namoni te mpasi na manke bino respect naobi nde na kovanda te na bageste maboko na yo mama omoni ndenge na ye awa naye nde kopesela mwana na yo Rit rapport et puis oyo eza dernier avertissement ndenge na ye awa nga aza camarade na ye te mwana na yo azobima na mobali na nga napekisi ngai moko nakangi bango plusieurs fois mobali na ngai nazopekisa ye naomoni aza mwana mokie nazopekisa mais lokwa ye olinga bando tape nga sur le nerf aokutana na ngai omoni cette fois ogangeli mwana o te azali namoni nabenga Riti comme ça loba mambo oyo benga epona lobona misu po comprendre que mwana no Riti mais yo poza moninga na ye Riti zela yo ya bando manki o respect boye te après tout yaka tina temi na manki auto respect na oloba na oto na mama Riti uza mama na oloba ni na cantine pardon zela na Riti webi mwa mwasi webi ete mama webi mobali na ete mwana wa misala mabe moni mwana o ana misala mabe yo mto pesa ki yango mama malembe na bila yebi te donc yo lomo yo ndo tina mwana na kinduba ngani bali ya bato ndende na omona po mukolo mwana vandi kimia boni boye ko ya pekisa eko ala yo eza na mbala no ya pesa ko yoki na pekisa na bondi no ngozo ka to moni tourol donc prison oh ozokebisa na ninga nakebisa yo et puis mama keloko komanda mobali na yo kanga mobali no seki alembi yo komona ndobi alemba de cette fois kanga mobali na yo nga linga mbano te mobali no ndanga uzotandala uzotika mona non yo ndo za mundanga la po tiki ndaku na yo ye bana biso zero komona mama kosa ola kusana zela ozokata sonte mwana mukelo kwa Ariti yo mama mukolo ezalaka te yaya ozoloba nini yo ozoloba nini kindumba modele mibala bato yo somona na opango basi baya kokota baya oswanisa motu ozokata soni te mokolo bongo na yo mwana moke bongo bavoisin na bavoisine baza awa baya koyoka ke mwana na ngai andaki kotambola kaka ya oleka nzela nga mpe na oleka nzela na mobali ya bato yo tambola na nzela moko mpe mwasi na koti azoloba mpe yo ozondima ngo na misu nango lobi seke mobali no alembi yo donk yo nde moto akoki yo otelaki na mambo wana azosala ya ozomatisa mpe voi na mama azoba ta yo moko après tout ya tika Rita respire ko tata ta bato misusu ayebi bino te ayebi bino te oganga bato bayoki aza mpe biso tanto oganga nga aza ya na yo sadi ntango naza noko ya papa na yo sadi mwana kasa papa na yo seke naza ya na yo nga naloba na yo comportement na oyo eza bien te yo bendenge nini age na yo otala mama classe te mibali olanda mibali baopesa nini olanda mibali en plus tia classe liboso ezala mbala ya suka nga kutusu nazalaki jour wana gafi wana akopesa lo rapport nga na beta yo na façon mongo ndima te oseka nga sokoloba na kitano ovanda oloba oganga nanga erite wana obana nani oloba na ngaka le défendeur oyo soko ozoloba nanga kitisaka voi ebandi ndeni oganga na mwasi lo nazalekino Rit bacourage onka mpo papa yano awa oza ndeko toyeba pete oza ndeko wana obana nani nga
ofandisi nga kanga monoko na makambo na nga etali yo te mponga na akipaka makambo na yo te comportement oyo ngolakisa ngai ntango na bimba na nga ntanake tata makambo anga nakesa makambo na nga na vanzi mpe lokola makambo malonga eti ngai yaya napesi yo conseil comme oza yaya na nga te nga kutu na motu na nga na kontaka kutu te c'est bon rit ezala mbala suka na nayebiso yo ezala mbala pardon kokebisa nga te okebisa nga poani nakobeta yo nakosifula mbata oki nga kamarade na yo to yo oza leki na nga naza to yo okontrole yo te barit kasi olingi tolingi baolingi mibali okipa makambo na ngai te nini yango makelele boniri azobeta nga pepesinga mosa noko ese bana rit ndenge nini rit akende kolinga mibali apesa rapport nafandi rit nga naza koteya ye oyo komi nani yo na ndako ya na ye nga kobota mwana mokolo bolokwa yo eske otali na ndenge naza na yo ndenge oza nga kobota mwana mokolo lokwa yo obi mpe fiantantin na ndeni na biso eza mbala suka nazongisa mbata oyo beti ye ezala mbala suka oyaki apona ete après tout atomonde na mibali atomonde so na banani nga mama na ye nde mutu na koloba me yo koozwa na place na nga tovandisa ye mpe obandoloba noteya oteyo nani omitei nani yo moko ndenge kifia kifaser oza nango miteya nani yo mitei nani na vino lelo oza awa lobi awa lelo awa omitei nani mpo ozwa place ovanda oyo teyaka riti karambanga nao naoloba no mpo bananga mwasa fionton nayebisaki okokima na ndako na olakisi oswenga aza nani yo kate ando ye nepemelo mpo pema ozwa kimi ose retrouve awa te mpa na nga te mpo aeza epa na nga noko noyaki otiko wapi ye obosaki yabima nakenda ne kotambola kenda mosala okoyoka ngo mbala suka na ye biso riti na biso nsambata wana zonsambata beti yo obete te obana etalitanga lokwa mbano zanga mokolo komeka te Maman, ma belle, excuse, pardon. Excuse, hein? Viens ça, pardon, d'un na kerem suyo. Excuse, beaucoup ça. Maman, ngai na sele bino nini? Iloko nini ngai na sele bino lupango yo? Na sele mabene na tebe lokate. Pole nini boy? Izelo ko ngana za kufuta pana yesu oyo. Mai na za kufuta te, kula za kufuta te. Yesu yuko sebe nango. Izelo kate. Ufana mbana yo yebisa ye papa Zamba lobi mai na courant papa Zamba ngaza mo mkete soko bengi ngai posona nga mama mai na courant benga ngai na ndenga respect osoloni nanga etake mwana naza mo mkete naza mo salibala mai na courant eza ya yote eza ya leta to futa ron mbongo na ndako to sali une semaine à mai ezalaka te courez à rater na kutu mai courez à rater mai kutu chaque jour moi to sumba ba bidon 200 francs maman parce que mai oyo osenga biso ya courir nini to futa rapport na volonté to ta ke air moko hier à 4 to kata ba premier so 5 ozala ba mabe ozuka to futa ozala ba mabe ni na yokuta uti wata ma prise na tiremisi yebisa na tuna mwasi ça veut dire yuzo kuloba ufuta mai te bosoma ka bidon merci wata ma prinde ni oya wata mana simate wata wosete zala na respect waza mobali nanga zala na respect uzana mbongo ya janvier na février bofuta kite ndese nini bofuta nini ba place musuku bato mbonga ba 5 mois ba bofuta te ndo ba mbonga esika courir za rater mai mama courir ngai te leta Berlin Mumboya ubimi pesir Mumboya bombo danyo gawa na bimi yo ya na mbongo tamumboya mwana mungi basako tamumboya ezala mbala suka na yebisi yo ozwa makolo na yo oyepa na biso po gangela riti mbala suka na yebisi yo totalanga oyebi biso te ezala mbala suka keba komeka lisusu te se répéter lisusu te makambo osalaka jour wana mokolo komeka lisusu otalanga pasi courant aussi fait courage etina ndako mpe pa mama na biso
Yo ebinga te. Oyebi biso te okomona zela. Makambo tokosala okomona. Nga nayebisaka yo nini? Moninga mwasi asakana na yo te. Ezala mwana mobali asakana na yo te. Ozotala ye. Oyoki ndenga yebisi yo. Ezala kaka bongo. Mukoloko me suka. Atana nzela nanga koleka tato moninga. Bosana yo zokanga. Porta ndako wana ya lopango oyo okotaki bosana yango. Mukoloko meka lisusu okoyeba biso. Oyebi biso bien te. Okoyeba biso. Bosana porta lopango na biso. Mukoloko meka lisusu. Oyebi biso bien te. Rit. Okay. Mais pourquoi on déborder? Hein, Rose? Moi, on a battu. Oui, bien sûr, mon inganaï. Donc, au traitement entre bichotés, il faut que tu ne fasses pas par un aïe. Hein, Rose? On ne pas hein? Non! Oh, ça ne s'est pas une montée. Ça s'est pas une montée. Paul, yo liboma. Osakana ngai. Eloko pene ovandi selinga ngo okutina sama kamna ngai ovanda. Boyo yebisa na fundi na ngoko et puis stylité. Moni yo nga na omelelonga. Na omoni avana dans la salle moi na mabe. Lekini no ndeko yebisa pa parents nae. Après Paul yo oza courageux papa. Omoni yo na moni ko zo mikanga. Na fingo liboma, lelo liboma, lobi liboma. Sima lobi pe liboma, donc fingo ko liboma. Wa na fingo ti. Donc Paul yo zo pe la courage. Vous avez qu'on défendre. Paul yo yebingai. Yo yebinga ndela zala. Yo sakana. Mais au comme ça. Au comme ça Rose. Mais oui. Rose c'est nini? Oza mwasi na ngai Rose. Oza mwasi. Oza mwasi no bona tana. Siku ngapi na mwasi no. Okuta na mwelo kwa muke Paul wali boma. Ta Paul mo ndo zala nga no sepelisani. Kwa nga ndaka zoba. Na mbongo ni Paul yo ki opesa mwasi. Na mbongo ni. Na 2000 francs je pesa nga tongo ti. Yo yo ki lingi basi. Paul yo kosa nga. Donc le quoi na mbongo te, il faut soit se voir au télé mo ganga ki non pour na mbongo te, soit se voir ganga. So yo za na mbongo te basi on ki na kolinga kuna opesa bango ni. Paul na fingo liboma pekisa moso bomi kebisa na bino mibale okay bomi kebisa Paul na lingi babete na lingi de famille na ba ko temela na suka boy na lingi te et puis esa mbala no boso pe suka oya ko vandi sanga boye bisa mama mwana na Paul za courager yo bonde sono zo mwana Paul amba suka okay ko meka suka vandi te sa baba bozo esa mba ça passe. Ça passe. Rose. Ou décevoir nga makasi. Na la kisa obongo te. Yo zandenge nini? Ret nga na mama leki na yo. Leki ya mama na o propre na yo. Oza mwana nga. Do faut hériter makila na nga. Ozo yokanga. Oh, comment yo ko tika mwana mwasi wana ya? Azo autorité devant yo. Nini? Hérite. Ah, te Rit yo. Rit o nga na yebeza ya yo te. Nini? A dominer yo. Maleki na boya ka ko mama kaza ki wana ya ona boya. Te yo ke lo no yipso. Ya za ne loko salote. Moni mwana mwasi wana. Il faut pesa ye punition ya makasi. Au prochaine fois, hein? Et c'est répéter le souci. Moni bêtise wa sala ki wana. So tiki on ka bongo. A continue. Ozo yo kanga. Muninga mwasa saka na yo te. Ezala mwana mobali. Kaka ndenge nga mama leki na yo na lakisa yo. Ozo yo kanga? Boniko? Riti nini yango? Boye te. Oki makam na yebisi yo. Eza bongo. Ngodo, Ngodo,